Mbote na bino balandi ya Congo Millennium bino ba ebozaka na bomesani ya kolanda tatiana osango chaque sur www.congomillennium na ebike vraiment boza baike bozali ko sepela mokona bino ya mbotama lelo vraiment joyeux anniversaire pe na invité na biso etokoyamba moko ya lelo maman prophétesse to pe maman mokambi bibiche amba donc bo mbotama elamu na yo e mbotama elamu na ba nyonso bozali ko sepela mokona bino ya mbotama lelo ba nyonso boza kolela koyeba que Congo Millennium nous pleurons ensemble avec vous kasi lelo toko solola lolenge kani mwasi esenge na ye asala na ndako na ye ba habitude nini mwasi akoki kopesa pour que mobali abima libanda te pour basi bolelaki ebele kasi lelo penza to sombiti na makanisi na moko mosali kati na elanga na nkolo ensemble na bino tolanda. Bonjour. Voilà, to fana na biso auto solola maso na biso to eli lelo mbote na yo parce que si to présenter yo kasi uzapenza malamu mingi yo moko pour se présenter à balandi ya mbote na toko yeba kombo na yo musala na yo sala kati na église. Bon, kombo na maman Bibiche Ambo naza maman mokambi ameni ka maman prophétesse nde eboko vraiment tinaza pe maman bana mwasi pe ya libala awa tozali na ensemble de saints au Congo local de Lemba to pe local ya Lukunga tozani awa na avenue Lukunga numéro 6 na commune ya Lemba. Référence ezali arrêt Mayadi oyo ezali église ekambemaka epa ya pasteur Alfi Kabwe kasi leo penza toponaki tosolola na maman mokambi to pe maman prophétesse Bibiche par rapport ya comportement ya bomwasi. Maman Bibiche Ambo pona yo nanu mwasi azali nani? Mwasi pona nga aza utile aza mwinda mwasi aza mwinda na kati ya ndako puisque yende mutu aza éclairage ya kati ya ndako yende mutu amonaka libanda amoni kati omoni ntango tolalaka mobali mwasi azalaka contre-mire mobali azalaka liboso ya mwasi c'est que biso totalaka porte ya chambre ndenge nini oyo papa alala c'est que biso bato tobatelaka papa likamwana penza makasi mingi biso bato batiaka papa kasi maman Bibiche eza na balandi to pe ba internet ebele bazolela balobi que pona bango mwasi azoyeba lisusu maîtrise ya mobali te lelo komi komona mwasi mbali babalani 2 ans après divorce biloko wana penza yo kopesa na basi toni. Bon libala eza kitoko makasi mais ba o ba divorcaka na kati ya libala na mona bango ke non sagesse normalement il faut ezala na mwasi pourtant on dimi mobali ke non na lingi to balana eza déjà rôle moko eza responsabilité au mwasi asili kozwa mais divorce esengaka na ndenge nini mwasi na mobali mwasi faut comprendre akota na vision ya mobali soki akoti na vision ya mobali bakokoma makanisi moko mais biso siko tolingaka mobali akota kati na vision na biso yango wana ozomona ke na mabala lelo komi compliqué matata et puis eloko moko normalement soki otali bien ezala makambo ya libanda te ezalaka mpenza makambo oyo efanisama ekatikati na chambre ezalaka chambre ndenge tebombaka mpenza makambo wana omona mama na papa bazo faire comprendre na kati na bango na chambre te désir ya mwasi il faut mobali ntango azoyebisa ye fo alobaka yo po aza soda na kati ya chambre mais soda il faut tant bazoyebisa ke mitindo boye kende boye il faut à respecter mais biso basi teti eloko liboso teti ya mibale kozanga kotosa mobali omoni ngape na droit libala tant na kota kisika nazaki pe na même problème mais tant na ekososola moi c'est sengeli ya divorcer te nga moi c'est sengeli na kota na vision ya mobali pour être tant na koti na vision mobali pe akobanda ko comprendre nga ko chambre eza makambo ebele chambre eza mambo ebele to ko nka likolo chambre ngosko eza mambo ebele na kati ya chambre mambo nini ezala na kati
na kati ya chambre mwasi normalement il faut ayebake mosala ezalaka dero mosala liboso na ntongo ozosala mosala après kosala mosala oyebi bien keno il faut nalamba nabongisa ndako nabongisa bana bakende classe na pokwa oyebi ke il faut nazala na repos air boy il faut nazala na repos 19h ou bien 10h 18h kobongisa mbetu bisika papa olala kobongisa na ndeni ni ya mosusu otandaki dra ya pembe il faut olongola dra ya pembe wana otia dra mosusu puisque papa tokaka il faut changer dra papa mpe ntango omona yo ke obongisi mbetu yo mpe fo osalela ye mpe alia biloko na ye mais sikoyo tokomi omona bamama babalani mwasi ntango mbai ntango babalani amoni keno libala yango eza kaka ndenge nazalaki ntango tozalaki bafiançaille mais eza bongo te ntango bozalaki bafiançaille eza caractère mosusu ntango okoti na kati ya libala il faut odevoir mobali ndenge alingi ntango oyebi bien keno naza na repos mobali nango ifo ere akouta mosala aye akolala avant ere akosenga il faut alia biloko ya molimo soki alie te me na kopesa. Donc si j'ai bien compris, papa mingi bazokima basi na bango basi bako servir bango te. Kuluna bazo bunda mwasi bongi a servi mobali avec tendresse. Mais basi au mona mususu alobi azo servi mobali na tendresse te, na douceur te, toujours kuluna ba makaku nyau na puku bazo bunda il faut mobali a violer mwasi mais asomba ke pour eloko wana. Asomba qui était mais abala qui pour eloko wana. Ko soki za keloko wana te mais libali dele babala fe. Libali lelo ba komi ko banda à cause de mwasi aza tendresse na kati ya libala. Era bazaki ba fiançailles azapenda tendresse nyonso tout mobali akoloba mwasi fa atosa mais tant ba komi place moko na mbetu na chambre mwasi akomi kuluna akomi ko pesa mobali na matata ba sous-vêtements kolata même na ba cycliste mais pourtant mwasi normalement esengeli alala na cycliste te mwasi esengeli alala na robe de nuit il faut la permission ya mobali soki mobali alobi ke non somba robe de nuit ye moko kosomba elobi yo moko somba na ndenge na yo salela mobali gu oyo alingaka soki alobi 3h pesa ye na 3h pesa ye na 5h 5h wana ezalaka ti ya ntongo po eke mokolo ezala malamu mais mama okomona kaka ke mbota roulage stop na mutuka moyen eleki eza te ozomona te ke non papa ere azobima na makanisi wana azomona ke non azomona bafi bazolata mwa ba pantalon ekitisi awa basous-vêtements ezomona basi wana soki bazwi mobali na yo vision ekomi mosusu puisque basi ya libanda basalelaka koleka kutu basi ya ndako mais yo mama ya ndako olobi awa esi babali ngai moyen na bouger lisusu eza te na kokende lisusu wapi akeyake non mama ozokaba papa na kati ya ndako non mama il faut komikitisa kotosa eloko wana eza nango ka 5 minutes ya pamba mobali a dégagé l'état azokende aza na makanisi moko te et puis moi c'est sengeli ke non mobali ozotala habillement mobali alati ndenge nini po te abima nango oponele déjà na butu obali nanga na ningaka alata oyo lelo na préféré alata couleur boye alata boye en tout cas ezwaka rôle makasi na kati ya bombele mais tomonaka lelo bamama basalela likambo wana penza maman Bibiche oyo ebisi biso maman Bibiche ambo ekoti biso makasi likambo koyeba mwasi esengeli na mwasi alalaka na robe de nuit ka ya pamba puis na robe de nuit wana ezalaka nde na permission ya papa sikoyo so papa permettre ke olala na robe de nuit te il faut tosa aza Abraham na yo Abraham o Sarah ayebisaki ye ke non kende kolambela basali oyo baye kotala biso atosaki yango malgré azalaki na doute ndenge ke non balobaki ke non bakopambwama visitation ekoya mais malgré Sarah azalaki na doute mais atosaki toujours maloba ya Abraham na ndenge mpe Sarah bandaki kobenga Abraham Seigneur donc biso fo tobengaka bamibali na biso baseigneur ate ezoyanguka kaka Seigneur kaka non mama omoni quand même que il faut opesa mobali na yo mwa kombo moko boye esalaka mwa bien neti obengaka papa na kombo ni nabengaki na bakombo ebele
puisque nazana comme mon côté puisque to boti tout ma passa na benga ke père double mingi na benga ke chéri puisque a chéri na remplacer papa na koleka eza somo makasi awa kasi maman prophétesse Bibiche Ambo est-ce que ezalaka likambo etali problème ya mbetu ba pena rango mwasi to mwasi ndenge ni okobalola mobali na mbetu likolo balakisa ngo pe que mwasi ke faut balola mobali boye. Oui, pourquoi pas bakoki kolakisa te omoni bamama na biso balakisaka biso nyonso te tokomi kozwa ngo libanda likolo mais soki keno oyo aza na problème neti bafemme sage basala bango kuna po keno oyo aza na problème aye atuni alakisi ye soki ayebi koyamba papa na mbetu te en tout cas tokolakisa yo ndenge nini ya koyamba papa na mbetu sikoyo bayamba papa na mbetu ndenge non il faut la gentil car elongi kande ezala bien te direct eloko wana tango yaka il faut l'accès direction nango potela ozomona ke non eloko wana atozaki nango posa te mais tant papa aza na besoin nango quand même atozaki na bolembo ozaki na pongi il faut yamba ye okotie direction nango esalaka bien nde eloko na koyisa bamama siko bamama mingi bao baluka ata mosu apprendre mwana likambo oso na apprendre mwana obeba okopesa bamama wana tolini bao bazolakisa bana na bango ndenge nini kovanda na bandako ya mabala te non mama omonaka bana mosusu soki bafandi na bamama na bango bakomi libanda ya mabala ezalaka keno mosusu alobi mama nanga asalaki erreur mpona nini alakisaki nga boye te bazokondane toujours bamama mais il faut maman prophétesse Bibiche Ambo so toyi koyeba lolenge nini oyo bayambaka papa na mbetu non lolenge bayambaka papa na mbetu il faut mwasi on se préparer moi ça c'est préparateur nyonso ndenge on se prépare ke non bana balia ebongi mpe ke non on se préparer mpona papa na chambre air nyonso eloko wana etangamaka te ke non lelo tokosala te lobi tokosala eyaka kaka epa papa automatiquement il faut se préparer koyambe na esengo kokotisa revolver na esengo kosimba yango avec tendresse na douceur nde esengaka wana soki osaleli yango papa akokende libanda mpona nini maman prophétesse Bibiche Ambo est-ce que earrivaka mpe que bainvité na église moko boye bopesa batoli yo ndenge ozopesa oui pourquoi pas nakendaka babengisanga mpe na baconvention tosalaka en tout cas ata bamama oyo baza na baproblème na bamariage na bango soki keno babengi ngai na nzela ya singa tokutani na bango en tout cas tozopartage bazozwa mpe kimia na mabala na bango sikoyo na bao bazolanda oyo baza misika ya mikili ya poto so oki opesa bango mpe numero na yo mpona bao bakosepela ayoki to mosu likambo moko boazoyoka kaka nga mpenza azalaka mposa revolver ya papa kasi emoni mpe epoto kolobaka boye kasi eza mpe na basi mosu mpe bazoluka ngo batata mpe bazoboya mpe kopesa bango to mosu azoluka stratégie nini akoki kosala mpo azwa ngo na facilité akosala ndenge mama na ngai il faut amitala papa akomi koboya yango mpona nini ozomona papa mosusu papa omona asengaka mama mama apesaka ye te ere akomi nango libanda mwasi libanda kuta opesa ye mosusu na balabala sikoyo akoya kosala nini makanisi esi deja esili akomi olota kaka oyo ya libanda sikoyo leta ke okomi nango besoin kuna na libanda azopesa ye ata likolo akiti apesi ata ya kotelema apesi na nsima motuka apesi akozala nango mosusu besoin te sikoyo yo nde moto okabi mobali eza bongo sikoyo na bao bazolanda oyo libanda mboka baza na mikili ya poto bakozala na besoin ntango mosusu ya numero ya maman prophétesse Bibiche Ambo mpo basonga na yo peut-être ntango mosusu mwa bamessage mpe na whatsapp ça peut passer bon numero na ngai vraiment eza nango facile nakanga mpe appareil mpe eza 09 90 18 81 49 09 90 18 81 49 mais bobenga mpona baquestion ya pambapamba te benga oyo etali yo problème na yo rôle na yo eza kotungisa kati ya libala eza nini po na kati ya émission eza mokie puisque
toza kolanda ngonga mais soki oza na besoin na nga kaka numéro wana ou bien bakoki kobenga yo mama journaliste yo opesi bango numéro na nga eza na problème te nakoyamba bango akuna kasi sikoyo barelation nini ozalaka nango na bamama mpe bamama bafemme sage oyo bapesaka mpo ezalaka mpasi mpo bokutana na mosali moko mpenza ya nzambe boye mama azoloba makambo nde aza koexplike bezalaka rare ya basujet moko tabu bon soki babengi ke femme sage wana babenga yango te mwasi ifo aza mwasi ya bwana mwasi eza teke kaka oume na libala nde okomi na expérience ya libala ntango mosusu mpe moto akoti lobilobi aza na expérience sikoyo maîtrise na yo epa papa nde eselaka eloko ya motu ya makasi nde babengaka femme sage nde yango wana. Merci beaucoup maman prophétesse, surtout pour maman Mokambi, Bibiche, Ambo, Awa, les hommes qui sont na ensemble de sang au Congo local. Il y a Lemba sur l'avenue du Kunga numéro 6. Oyo ezali kokambama et à pasteur Alfi Kabwe Awande soki oza na besoin ya ba conseil ya ma solo tant mosusu oyo kité numéro à contact ya maman Bibiche assez apesi biso vous pouvez l'appeler maman Bibiche to comme na biso na suka ya émission na biso ya lelo soki ezali na likambo moko singa ki na yo oloba et pas ya basi tant mosusu tunyo motuna maman nyonso pesi ko mais moi si oyo aza na kokoso oyo aza na problème kati na faye na ye akoki koya na adresse oyo epesi papa pasteur na ngai azali epuis pasteur akodélege ye pa bamama aobenga ngai tokosolola na ye. Encore une fois, on peut vous rappeler le numéro rapidement 09 90 18 81 39 yango wana soki na WhatsApp ozanga na Viber ozanga na WhatsApp na Viber okozwa maman Bibiche Ambo donc yende penza azali maman Mokambi na kati ya église ensemble de Saint-Casimir Bibiche to bandaki na autobosani te ya lelo eza mokona ye ya mbotama aux anniversaires. Merci. Merci beaucoup Nabalandi Nyonso. Il y a Congo Millennium, Bozali tellement ébélé à Rolanda Tatiana, kasi émission sur ces pétitions. Pour hésiter, au Benga, Bisoto, Yawana, Toso Mitinia, Makanisi, ensemble. Merci à toutes les familles branchées et merci également à notre boss, mon boss, Papa Riki Dibendi, et pourquoi pas aussi remercier toute la famille au Sango depuis ma place, Nyoso Bozwani, pourquoi pas tas de loin, mon coach, attaque au présent, c'est donc on est de cœur avec toi. Donc le Brésilien Apache Mawete de tout le temps, de tous les jours. Et pourquoi pas aussi à celle qu'on appelle Cécile Ossan ou la belle-sœur d'Isabelle Katembo Tokomita. Il y a donc Tatiana Ossan Oazozele, à mon boss Papa Riki Dibendi. Il y a maman Jolie Dibendi, la femme sage, maman Motema Boboto. Nalela Bino Maël et merci beaucoup à toute la famille. Je vous aime beaucoup. Ce que c'est pas une émission, c'est pas que tu as encore une fois maman Bibiche. Cliquez car on a beaucoup de commentaires. On a bien na Congo Millennium. Tozong et là ils sont toya awa sinon promettre biso koto sur la pasteur PA. Nous vous appelez pasteur Alfi prochainement. Et merci à toutes les personnes. On vous aime beaucoup. Ceux qui nous aiment à s'occuper, retrouvez-nous prochainement. Bobo Tondeko et Koba Korenyi. Au revoir.